Capage TV. Capage TV. Kolingaka te soki obali mwasi bapesaki bamasolo ya kobatama mingi nakopesa mbote eleka ezali koamingola libala selesele ya nini ose nini na litoi loba likambo polele ngai tovai ne pembeni il faut babotolaka bape batelefone mama te mokolo ya feti ata kolata elamba malonga te me tyaka yango so mpo ozokende bato ebele bakotalaka yo eh. bongisaka nyonso mama nazopesa conseil sérieux jour ya feti ezalaki ekenga tofai na kobi te kamera nde ezofilme eh. oka kosala makambo mosusu yo oyebaki te nzoka ebimela sumba na ngando olingi feti te eh. oyo asekaki biso andongo lobi batata mwasi soki bayebi minenge masanga kolobaka te ah. eza signe ya symbole bamemaka na ndako mpo balakisa mokolo kosala 6 mois mokolo bokilo tala bango ye papa feti na bino tala souvenir na ngai yango e milenge masanga misato kasi nayibaka mokolo ya feti ti eh, ntango nayaka nazwaka 3 bouteille oyo eh. bondima kasi ekota makame tata mwasi amema 3 bouteille eh. modele ya mwana nanyokolaka ndenge asumbela ngai na makolo ti abali tikana mema souvenir ya libela valeur tozalaka nango na congo biso mo bakongolai nde tokweyisa bapoliticien na biso babebisa babebisa te tolobela bango entre biso mpo makambo ezonga normal babongisa pays mboka ekende mais devant bato ya libanda fo oyeba nini koloba tala bapoliticien ah. bolekaka na tv oyo basalaka te eh. nanu bazwi misala te eh. tellement bayaka na tv bakritikaka bato baa na poste eh. bokopesa ide te ke bosala bayiba te babakisa kaka bango mabe bango mabe soki mpe batie bino miyibi mpe bino mpasi kongo ezokweya yango omoni kotanga na kongo fo bakanga nesa ata 10 ata otangaka te mpo kotanga eleki mingi solution eza te mayele ezotourne lokola mbu embouteillage. Merci bango nyonso balingi basala coiffure kitoko côté make-up mama e donc nde ezalaka kolonga etondi nga oza vraiment à l'aise soki toyeba ba service nini tozalaka e awa toza na siège beauty donc toza na service nyonso oyo ya beauté mpona bato balingaka beauté toza na soin de visage pédicure manicure massage massage maintien la perte de poids ça on le fait aussi ok ah c'est bien ouais oui, on le fait aussi donc il y a des séances pour ça donc avec le bois ata mabaya bato mosusu babanga yango bao baboti na césarienne esala yo donc soso olekisi année na yo complet c'est bon ok deuxième année na yo tu peux donc quand même médecin alobaka ke il faut bota après une année donc c'est après ça tu peux le faire tranquillement pas de souci maquillage make-up non omoni kaka yo mono otalaka ndoza voilà tona make-up simple ou mpona bamarie on s'occupe de tout. Si, bien sûr, oui, oui, c'est au limite qui est na il n'y a pas de problème, on se déplace pour ça. Et puis, matériel nyonso, tout matériel na biso, eza ba produit na biso ya produit ya libanda mboka, oyo eza vraiment certifié, qualifié pour na London. Voilà, parce que normalement, po on peut mettre n'importe quoi. Donc, c'est la pena produit oyo esengeli mpona elongi. Il faut tala elongi, a elongi eza mafuta, elongi eza sec, oyebi nini okotravaille nango. Ya teke moto aza elongi mafuta, na bakisi esi produit ya mafuta na elongi wana abebisi ye. Kaka olingaka te olinga mbongo na te na poso namona résultat po esalanga mpe bien. Voilà, toza na pas loin de la maternité ya Kitambo, juste awa kaka, juste na station Total. Donc de là, opusani moke na makolo, c'est vraiment à une minute. Ouais. Et entre dans ce croisement, Oya Basoko, juste na coin. Tu appelles un supermarché, mon na coin, juste pour rentrer. Vraiment, c'est facile. N'hésitez pas à nous appeler. Si vous avez plus d'infos. Donc, le numéro, c'est 085 30 98 651. Sinon, on marque pas cher. Sush Beauty, en tout cas, nga mo déjà bomona libumu nga nasala yango ba jete donc kita kita make-up mon simple très kitoko et puis accueil kaka na bino atikali na nga mpe awa po accueil vraiment formidable bato nyonso balingaka nga baza na kitambo adresse moko eza na kitambo ezalaka merci. En tout cas, ceinture na biso eza vraiment disponible na prix abordable. Place nyonso ozali obengi bon yo otikela. Neti nga ba recommander nga pena pa mestin ke nazalaka pena na salle de sport. Nabandi yango. Eza valable mpona bato baza na problème ya mikongo, oza na ba règle douloureuse esilisa so okangi kaka esilisi mbala moko. Oza vraiment na problème ya libumu ezo dégraisser mbala moko. Na recommander bino yango. Mama, salela taille, zonga ojana. Sinon te bango miso ezalaka kaka. Eza pe pona bango te. Papa, salela ceinture. Olati yango olati chemise, olati yango osala yango sport et esali bien po ezo traiter surtout mokongo omoni. Eza disponible na ba couleur nyonso. So olati robe otia yango, so olati pantalon otia, oyo so olati robe soirée, okende place moko olati oza mobimba omonaka te. Donc signale bino ke ba jogging ya sport. avantageux mpona osala yango sport parce que ezo protéger et puis ezo éliminer ba graisse. Ba jogging oyo eza na ba couleur nyonso. Omoni nga na na salle de sport, mais naza na ceinture na nga ekimisi mpe esali nga silhouette. Esali nga silhouette, silhouette moko ya kitoko. Voilà, akoka monene ndenge ceinture oyo okangi yango, ofandi nango pendant 8 heures du temps na moi mpo osala nango, tosala nango mosala neti nga so nakangi nango boye, oyeba te kena na na ceinture. Ezalaka mpa bamama te, eza mpe mpona bapapa. Omoni nga moko mama Kapache, nakangi yango kitoko, nauti mosala, naosala sport, oyoni napeki eyekolango bacalories. Eyedaka mpe mpona barègle douloureuse, eyeda ntango okoma mama, bongisa tala, zongaka ojana, esalaka mpe mwa bien. Capage Télévision, merci na bango bazolanda biso. En tout cas, Nzambe apambola libota pe communauté mobimba oyo elandaka biso. Merci en tout cas na bapartenaire nyonso batiaka biso mwa un plus. Bio Herbe Cacao na asi ojo ozwaki sport ya sika, okokotela bango yango. Talaka bampaka bazalaka na biso elongo. Merci na bango mpe balingi bavisibilité ya baentreprise ya makambo na bango nyonso. En tout cas, toza na Capage Télévision, tozobeta sete, bato bazali awa mpe bemission ezali kitoko mingi. Bomarchaka, bonavigaka, esala biso bien. Toyebi kia bino bolingaka buzz mingi, mais bonavigaka mpe na baémission na biso. Et merci na institut na biso ya langage ya anglais, anglais en ligne. Pasteur, tozalaka na anglais en ligne awa. Nga na pasteur, so tozongi Kinshasa, tobosani makanisi. Anglais na biso ezali en ligne awa. Soki os'inscrire en partir à Zoom, otanga anglais correctement. En plus, na agence na biso ezali mpe agence de voyage na bato nyonso balingaka kokende Londres, bana batanga, bozwa responsabilité ya bana batanga, makambo ebele ebele oyo etali kaka Londres, bokoti kaka na kati ya agence na biso, bokomeli papa Guy, akofacilité yo mpo kende Londres, akofacilité yo mpo na langue. Nga kutu nazwaka mwa mikakatano, mais nazokota en tout cas na langage facile, anglais facile parler, esalanga bien. À partir kaka okoti, os'inscrire, ntango kaka heure ya cours ebandaka, okoti na Zoom. En tout cas, jo osalelanga, otélécharge nga Zoom wana, ezala bien. Toza na pasteur awa et merci na bapartenaire na biso nyonso, bozala mpena toujours na biso. Pasteur, boni santé? Très bien, par la grâce. Makambo makasi, eh? Makambo normal. Tout ezokende normal par la grâce, Dieu est bon. Vraiment. Donc Nzambe azwa lokumu. Ok. Ah, pasteur, olati kitoko, eh? Kitoko. Roi baaméricain bango bakenda. Ka ndenge olobi base. Donc soki olamuki chaque jour, remerciaka na Nkolo moki. Amen. Ya mibale, soki emonani, sepelisa nzo nzoto, osololi. Kotiaka nzoto kaka te. Ah. Kozalaka te eza ozobetela bato masolo comme si eza te, ozopimela Nkolo mokili abengana su mapamboli mosika na yo. O ezalaka bongo, ah. Oyo bazanga kutu bakumisa Nzambe. Bongo yo moto ozozwa, koma kobomba yango, opima bomba nde mbongo na yo. Me kolakisaka te koza na mawa lokola okelela nzoko Nzambe atindi mikolo yango mapa Mapamboli ezalaka mabe, eh? Mabe makasi. Ok. Bato mokili kutu, soki otomboli lokumu na ye, akabeli yo bongo. Kolo mokili asala nyonso. Ok. Alingaka lokumu bakumisa yango te, me alingaka bapese kilo ke batia na nakela place bino. Na ye, ok. Merci. Ok. Soki ozo Ok. comprendre. Na comprendre ko. Moto ata alobi nalingaka batanga nkombo na nga te, mais soki okumisa yo kaka, même ese esengo. Okomprendre yango. Sikoyo mabe ya biso bato, towangana na malamu oyo apesa biso ya moke, tomapesa, tokoma baingrat. Obengana mapamboli na yo à partir ya koboya. Ndenge omoni clair na 1, olingi okoma 100, bongo okumisa. Or na 0 ezalaki na eloko te, ozwi 1 role, bamerci, owanga 1 mpo nano omoni 10 na 20 te. Ok. Nde place biso nyonso tokweyisa makanisi ya koboyela biso kozwa. Ok. Okoki kozala na courage ya kobima, me mbongo ekimi yo mpo oboya mapamboli na yo. Beta lisolo na bato mpo bayoka na ndenge ya kopanza mbongo, obombi te, na ndenge olobaka mikolo pende ezosi ezosimba. Témoignage ya motu mosusu eza komema Bible te. Ndenge obeti lisolo ya esengo, ake pembe na bi te, Nzambe lokola asaleli nga mpe ekoya. Ah, très important. Oyo nazolobela yo, esengo na yo, tiaka yango na place okomona kimia. Amen. Mosusu esengo na ye fa voyager, mosusu esengo na ye fa lia malamu, Amen. mosusu esengo na ye bila bilamba, Ndeti mosusu nga. esengo na ye fa asangisa bato, bakenda sombeli bango eloko moko, bazolia na mbongo na ye, me ye alie te, azoka esengo. Ah, ezalaka mpe bongo, ah? Ezali na moto Pa mosusu patron. abimisi mbongo, Eh. aki azosombela bino, bosepela na mbongo ye abimisi. Ntango oza bino bozosepela na bisengo wana, ye ozwa kimia, azokende na kimia ke en tout cas esengo yango oyo. Ok. Soko comprendre. Nakomi, papa. Pourquoi bato ya mbongo mingi bakendaka na bafeti? Balingaka bato batonda te, bamona lokumu na bango, me basalaka yango en huis clos. Si si. Ye moko moto bozobwaki na banzembo. Eh. Feti na ye alingaka batanga yango te. Eh. Ata boye bokokutaka mbongo ebe ebele. Kofete na mpe bengaka bengani bato na place. Aloue sala yango kaka mpo na famille ne mobimba bafete. Place ya 300 personnes bafete 8 personnes. Ok. Mais mbongo abimisi on dirait kokoka 600 personnes. Nayebi te calcul ezo. Naomona. Biso bato tozanga ntina tokende koloue sala oza na nyonso 4600 600 personnes baya tobengisaka mpo tosepelisa bango teke tobai toyaka nde bamona ke na prouve bino. Ah. Soki oyebaka te yango bafeti mise ekotisaka desordre. Eh. Naliaki bien te, tomelaki mabe. Mobengisi bija moke, obengisi mokili mobi mobimba. Ok. Na ndanga bien. Naolanda. Ntango bato bakoya ekomi desordre, bakaboli mpe ntango kopesa bango invitation, bakabola, bazokabola yango na oyo bango balingi. Bokaboli masanga, parti pris, abengisi baoyo aye na privé. Eh. Ntango bakoya akomisi bango lokola association. Okomona bato bayaki na kado bakomi kokamwa, mais oyo ntango eza ndenge nini? Ora banda na bango mokabela azokabela baningani, bajeune bayaki na bango na quartier. Aprivilégié. Aprivilégie bango. Namona yango. Nde biloko eboma bafeti ebele, ekenda sango mabe. Moto abala me ekoma na libala, makambo ekomela mavwanga. Yo moko obimisi mbongo, osalisi feti, na kati ya feti yango ntango esili obimilo nga ngambu. Namona yango ko. Oremarquer okende boye, abalaki me azobota te. Ah, ezalaka nde napesaki bongo, eh? mbongo ebele na feti, ekei wapi? Bakaboli, bazangisi yo kobota. Ezalaka bongo, eh? Oui. Banégligeaka mingi bamama kulu to bayaka na feti, bafandaka na suka, bapesaka privilège na bato babetela bango maboko. Nzoka nde bato baya kobeta maboko balitio, bato baboyaki libala. Libala. Ah, ezalaka bongo, eh? Bamama kulutu na banoko bayimi. Bamama kulutu na banoko bafandaka lokola na coin moko boye. Eh, on dirait moi okaka te. isolé. Kota bamama batelema mombele misato maboko. Bayaka na bilamba moko lokola eleka bango minene na milai. Or bato bayaka na mabala bamemaka bana na molimo bango. Ah. Biso toyaka na baveste na bacravate lokola bacamarade. Misusu toyaki tosiliki, tosiliki ti libala eselemi kaka. Nazopesa kado na esengo te, nazopesa yango lokola à double tranchant. Tika boye, papa. Naye na kado, me nalingaki ekufa lokola esimbi. Soki naye te, bomona nga lokola ndoki ye. Yeyo, na ye kaka. Ti azopesa kado na esengo te. Eya na bakado mosusu okozosepe ntango okende ndako, panzi, otali mpe makambo ebe ebebi, libala na mpasi ya wumela ezindi. Pasteur, tika boye, barévélation barema. Ekendaka nanga bongo, biyambayamba bakado. Eh, osololi. Ebele baye na kado te, nzoko baza na susi, libala ekende. Eh, biso Tobalisi totalaka mwana kado, okokamaka eh. batia nzembo mabe ya malamu kotelema kobi Kobina. Kobina. Bino bakizengi, eh, mama kutu tokota na pise mingi be mpo na nini? Tikela nanu bainvité na bani babi Babina. Oh. Ye aza na susi na famille na ye. Ta mosusu mwana moko akenda agence te, tanto nde balobaki lobaki, bafingaki nande bafingilaki mwana likolo ya mobulu. Me lelo azwi chance, botika esengo wana. Osiliki ntango obengani, azongaki, afandi, nzoka nde kosilika wana makambo ebe ebebi, libala etikali formalité. Tika boye. Mais na vérité elongwe na page. Eh, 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 eh. Papa kulutu, bakoko bazalaka mingi na coin. Bandaka nde na bango kote kolia. Soki oza mayele, kota noko boya zwa bevita lokumu, tika. Mema nanu bango bakende. Soki otali bakoleka na bango misinya lokumu, bamesa nango bauta nango mbo mboka. Mboka. Eh, pasteur, sololi. Basupa mbika, bawangila bakotokaka tokaka. Soki olingi otia biloko ya mindele oyo na mesa nango te, oyo teleka mokabolo mwana seki papa mokolo ayebi eloko te. Ndenge natiki shawarma na mesa na kwanga na nga na musuni, tielanga naleka. Ntango bakokende premier tour, bafandi e na fete, bato ebele toleki liboso, esengo wana kaka pa mapasa. To privilégié nde bandoki. Eh, pasteur, solo. Toa na monde ya troisième cas. Moto ake ebota kufi. Nayebisi yo, namona moto aye na kado kopesa, apesi biso, azoyebisa mwasi litoyi comme si tokokutana na rond point. Tika boye. Kolingaka te soki obali mwasi bapesaki bamasolo ya kobatama mingi na Namona, eh, nakomprendre te. Yaka pesa mbote eleka, ezali kolingola libala sere ya nini? Oyebisa nini na litoi? Loba likambo polele, ngai tovai ne pembeni. Il faut babotola bape batelefone. Mama. Eh, pasteur, sololi. Eh, oyo mobali nini ozwi? Mama. Na litoi. Eya na bacadeau empoisonné. Tika boye. Nazopesa conseil. Osololi ko. Mbongo abima privilège, mais mbongo aza na désordre ya boma mokili. Ah. Ye moto aya kopesa solution, ye moto aboma mokili, mbongo. Aza na barole ebele. Mama, tozalaka na troc, danger ezalaka te. Banda mbongo ebima, désordre eya. Est ce que moto apesaka ede basala mbongo akufaka? Moto ya mbongo lokuta. Ah. Okati moto apesa ide ya mbongo nde akufa na mbongo. Moto apesaka ide kosala montre nde asala montre ya cher. C'est ça, ye ayeka na idée. Aye na idée. Bakokoli montre yango. cher epona bilongi olakisa 1 million de dollars nana tala kutu famille moto asala montre ti lelo balela. Toyebaka montre pe. bango esilaka bapili lere nyonso. Nyonso. Moto asala montre koko na bango keyota montre na ye ya disco. Oyo bayebi likambo te, bayamba likambo, basala montre 3000 $. Joueur akoma kosomba montre ya 100 000. Nani nani star? Mais bakolo montre kwingwi. Moto asala mpo motuka. Nayebisa yo makambo tozolobela. Eh, Kapasi osololi, kozala kolo pasteur. likambo eza sécurité, kozala nango ti suka te. Eh, kozala kolo likambo, papa. Pays toza, talaka banani na feti. Batata mwasi soki bayebi milenge masanga, kolobaka te. Eza signe ya symbole bamemaka na ndako mpo balakisa mokolo kosala 6 mois. Mokolo bokili otala bango: "E papa, feti na bino, tala souvenir na ngai yango e milenge masanga misato." Kasi nayibaka mokolo ya feti ti Eh, ntango balobaka. Nayaka, nazwaka 3 bouteille oyo bondima kasi ekota makame. Tata mwasi amema 3 bouteille, modèle ya mwana nanyokolaka ndenge asumbelanga na makolo ti abali, tikana mema Nazwi. souvenir ya libe Ya ya libela. libela. Soko moi ntango azozwa e makulutu moyi moyibi, or mbongo azanga kosomba 10 casier. 3 bouteille nazwi eza symbole ya komema souvenir kende tie bamapasa baya no noki. Oyo nga Toyeba naboti te. Nga naboti baya te. Nalobi na yo, makambo ebele tosala, tosala berere. Toyeba te ko. Toza na makambo mosusu avosala tie kaka. Si, Makambo si. etali feti kibokoko, boprivilégiaka yango. Kongola koma motema mabe na bafeti. Vérité, tous les fêtes ya mariage esalemaka, soki bayi bobeta maboko, babetaka te, me bayi na invitation. Ekoma bopwani. Zuwa na haine, omona azobeta kara moninga or Moninga ata bamarie. Fete ya mokolo Bazokota. moko etikaka souvenir. Oboyi kobeta maboko mpo mada azotala te, nzoka nde kamera ezoleka. Ntango akofanda mobali, baotala video e komana na boyi kobeta maboko. Ntango tokotaki, ayinali biso ni nini? Tantôt distraction, kotalaka telefone ndenge olinga kobude mingi, olata bere pamba. Omona feti eleka, munona tika na haine, okomi nayaka feti na yo te, na sepeli na nga ndenge batalaki video na nsima, ndenge feti elekaki, bakotimbelaki kote na bino, bosepelaki mabe. Ntango tozokota, yo karo ozotala tshombo, babi tobeta maboko, bamisu babeta yo te, baganga mpo na trois fois, yo rien. Mwa likambo tozobela, moto alobaka ezowumela te, tokokemisa na ntongo, cri na yo eyokani. Place bolata bere, mama, keba na maloba, keba na mokolo ya feti, kontrolaka makambo nyonso. Tobeta lisolo depuis l'Égypte, chaque jour pendant la fête. La fête. Mokolo ya bafete ya sini nde bilembe etikelaka libela partout. Konégligeaka eloko moko te mokolo ya feti. Ata kolata elamba malonga te, me tiaka yango so mpo ozokende, bato ebele bakotalaka yo. Bongisaka nyonso. Mama, nazopesa conseil sérieux: jour ya feti ezalaki ekenga, tofai na koyebi te kamera nde ezofilme. Oka kosala makambo mosusu, yo oyebaki te, nzoki ebimela sumba na ngando, olingi feti te. Oyo asekaki biso. Andongo lobi biloko tozoloba. Osololi ko. Yango moni, mokolo ya feti komemaka titre na feti te. Lokola naza ministre, naza député, naleka mbongo na famille. Bamemaka makasi. Toganga na kogangaka te. Bamemaka. Babota te, tobeta betaka. Omonaka pourquoi bapatron mokolo ya feti ya bana bo basepelaka makasi comme si baleka mbongo te. Okomona esengo, esengo, azotambola ka boye. Okebi te kutu papa mwana akomi koservi baninga mosusu masanga, azwi nano bomengo na mbongo, atie pembeni. Oyo eza likambo ya symbole, nalakisa mwana ke nabota ye, nalinga ye, lokumu yango. Ok, ah, ezalaka bongo, namona yango ko. Ezangi na Congo. Papa bango lelo ye moko aservir biso, afungoli porte. Ezalaka motema mabe. Me mokolo alima na mwana boye, comme anniversaire ya mwana na ye, papa abimi nzoto, apesi mbongo, me mwana azalaka caractère mabe. Kokokisa mvula eza différent na comportement. Baya na comportement malamu, bakota cercueil. Soki comportement eza mabe, mokomi na ne seke Nzambe agreye yo. Tika napesa esengo mpo eza mwana yango ozokola, age ezokende, mandefu ezobima, ozo elongi na nga. Calcul simple: soki oza nango, kopimelaka mwana te mokolo anniversaire. Bimisa ma caractère na yo nde nalingi te, mais mpo na feti ma tika ya sepela. Ozalaka na ye te, kotakendaka ti azongaka, Nzambe apateli ye. Yango moni, keba. Même mokolo mosusu mona asengi na feti, oboyaka, eza danger. Okoti banyonga makanisi, adécortique vie avant l'heure ekoka. Tika boye, pasteur. Eya na bana bakoma bineme, bapara partir makambo obengani na bomwana. Asengaki yo makambo bafutilité, bana surtout bazalaka nango, pimela ye nzoka ezalaka. Ntango akotala Michel andi, baninga bima zoba, baninga tenga mpe nakende omeke simba. Akenda na age ya r na ye te likolo kopimela eloko oyo asengaki, azalaki na moke, ezalaki susi ya bana nyonso. Omona te eloko mosusu opimeli mwana na ndako, nzoka eza valeur libanda. Basakana nano olia na ndako te, ozwi mosuni, obombi, ondimi otonda te, moke nango libanda, osala nango liyo tona, baninga bamona olia kito kitoko. Lipeka soso na kele te, biso tolaki pondu ye soso soso na ekomi lokola kosunga baninga, mais kote oliaki ezalaki lipeka pamba. Oboyi kolia ngo, napesa lokumu na biloko tolami na ndako, nalakisa baninga ke toliaka malamu. Natondi te, me nalakisi bino mpo bobanga nda ndako. Zonga nango soki oti likolo. Yango obeta keba na bato oyo otikelaka bana, eh. Bakoya kochanger histoire likolo ya bana. Nayebisaki yo Osolola eloko wana, pasta. Eza pete, vie faut oyeba. Bakoya kolakisa foto. Premier danger, comment nyama lokola lion, léopard, soki azobima, kenda kobomba bana, vakende koluka. Comment bana, soki papa aye te, babimaka te? Bana nyama, comment banyama bakokoya lokola papa bango? Bacrier crier, bayaka te. Soki acrier, mama nango abeti, fo bake o ma mama. Nini esalaka bana bafungoli misu bete mpe bamongonga mama koleka minoko nyonso? Or balion nyonso bagangaka modèle moko. Comment bana bayebi ke o mama, o mama te? Si si. Soki bana nyama bayeba ngongo ya mama lokola baki, tovanda, tobima te. Ere mama koya, namona mama lokola na mosika tete, déjà bana bando obima place babatamaki, bazokoya ti mama pamoni akezwa nyama yeli bango. Soki abi, et puis cri ya mama kaka, ah, bana fo bakima. Oyo eza danger, oyo yaka, oyo tokende. Soki mama nyama ayeba kobomba bana bongo, yo mama bato Ya mokili. mpo bomba bana no protéger bango devant bato mabe, komo obombaka te? Komo kozala mama bilobaloba likolo mamba? Napesi yo kando, bandi kopatela bacamarade na yo, bandi kobatela famille, bandi kobetela bavoisine. Ezalaka mabe, eh? Mabe makasi. Tika Gangela boye. mwana place ya bino mibale, kogangelaka mwana place bato batondi 4 5 te. Oloba, mama, nazoteyo makambo ya mikie. Ofongolanga ko, pasta, nango Oyo mobota. koyoka nga sagesse ya pete. Tika boye. Bibembo tolela, tokosela famille, balela biso bana. Yo moko mama to papa, oseda maloba mabe liboso ya bana, obangisi avake na koka. Tika boye. Solaka na mwana lokola master, betelaka ye masolo ya danger vi lokola ozoprotéger pere mo, ozotikela liberté moko apona. Ntango akokende, kozala na inquiétude: papa gangeli nga te, mapesi nga cours moko simple. Soki ozoyebisa na kogangela, soki faut privé na makasi, soki amoni intérêt moko kuna nde bakosi ya komitika nde banano eza ni nini, mwana kobima eva meki mbuma, nzoka alola ekwe ekwei. Eh, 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 eh. Obima eva ko. Ah, bakwesa alo, bakwesa Eden. Bakwesa Eden ko, lelo biso totelengana. Ah. Soki adayebisaka Eva na ndenge ya modération, alingaka lia mbuma te. Ata olobi ntina 100, mobali na ngai ebisanga likambo baliaka te. Ya na makambo soki oloba yango na rigueur te, loba yango na koseka, motikeli mpe motu choix. Ozoyebisa asantiki, ozoba nanga vérité. Amen. Matikeli nga choix kopona ndenge Nzambe apesa biso liberté. Amen. Aponela biso lola na lifelo, elobi biso. Olingi opone boye, ofanda tia nani kaka. Motu te. Opengo azotala, opengo ate azotala, obebisi yo moko. Mokolo ya suka okofuta prix. Ah, mamu nyonso rigueur te, eh? Ah, tu eleka rigueur te. Tika boye, pasta. Atiaka rigueur na baoyo alingi. Biso tu tosalema na Nzambe, me kobatelema na Nzambe, ye moko apona. Moto mosusu, Nzambe alandelaka ti mabe na suka corriger ye. Mosusu akosala be tie kara. Eh, namonaka ko. Eh, aotama mpe na koma Nzambe, nzoka na vérité aza su na Nzambe te. Mosusu asalinga meka pan kale. Oui, na minute. Mama, tomona makambo. Eh, eh, eh. Ayebi ke oyo soki ebebi, makambo to ebebi. Wana te ebebi, ntina te, aza ndenge aza. Partout basomi baza, okozala na bana 6, olinga moko makasi koleka bango nyonso, me bana no bango moko. Ekoma nde namona Tande yango ko ezali. na bafamille. Toloba mpe tozongela. Oui, biso soyebeke mama alingaka mingi ye. Bilamba nyonso osomba, eza na moko olingaka makasi koleka nyonso, tanto ya moins cher. Naza nango. Soki oza na ndako, fo koluka olata yango. Ate eza secteur oregretaka makasi, me bilamba sika eza nyonso wana. Omonaka yango soki olati nde eza bien. Bilamba mosusu olinga kolala nango, soki olati, soki ozwa pongi malamu. Mosusu soki olati, okoka konimba bien te. Nalongoli Mais mbala eleki wana na moko. cher. Kote mosusu olingi okende, olati elamba sikobi te, oyo te nalata oyo na mesana yango kala, oyo esimbaka na harmonie oyo. Soki otali prix nango na se, elamba lokumu etikali ya mabe ekei. Eloko oluli, okopia yango esango mpe evandi ki kimia. Ndenge kaka bana. Sagesse Ya suka. Bokomprendre makambo tozoloba. Esengo eyaka na mbongo te, esengo ezalaka na volonté motema. Soki motema ezwi esengo, nzoto ezwi liberté, epesi maladi mosika. Bato bayebaka te. Amen. Kolingaka tozwa mbongo mpo banda calcul okumisa Nzambe, okwa na erreur. Mama, mbongo aza lokola terrain, avokota préparaka match. Pasta, tika boye. Okoki 90 minutes te kosenga okota na terrain te na miso ya bato, kosa okosambwa. Tika boye, pasta, biso tozela mbongo te. Mama, makambo mosusu torataka yo te. Moto boyi, Nzambe nde apimeli yo yo. Nazanga yo, tikala mobola, amona yo mokolo kozwa mayele, afungoli nzela. Amen. Okoki kokola soki oza kaka zobo, konuna na ndefu. Mokili kofinga, obolole gare zero. Nzambe atali, soki apesi yo to 20 dollar, obana mike bamonaka yango pete, yo kokufa avant. Ya na mokolo mosusu, tika akola na age, me mbongo ezali moke lokola mwana si abandi vi sika. Mama, nazobetela yo trace ya na bapeti mosusu 17 makoma na ba 100 000 dollars. Mpe maîtrise comment mokolo mosusu ka 1000 dollars, quartier eyindi ke ve angindi. Tala. Barendez-vous kiliki. Eh, akovanda Alalaka su na te. ndako te. Partout ezomana kaka open, nazoyebisa yo. Na baoyo bayaka kosenga yo mbongo, masobetelo masolo ya bar ndenge alongwaki na butu. Moyen te. Keba na bato wana. Aya azomema bana, otuni bongo lobi kuna oyaki te nde ntango nabengisaki yo. Ayaya, Feti elekaki. Feti moko tozali kuna, somo na bamasa na nga, atanga akoma bamasa mpe makwai te, moto asobi po aye kosenga yo, nzoka kuna bakendaki mopanzi ye. Wana jo omoni ta sek. Oyo azoloba: "Ah, yaya, omoni kuna tokende, bamasa na nga amelisi nga fort, nayebi so." Fort, mutu kutu pasi, nakoki olamuka te. Nzoka nde mopanzi ye. Soki oza na beau frère azoyoka masolo, ndeko na azobetelo boye, keba. Soki akei, koyebisa koyaka su te. Soki osali erreur, opesi privilège, asangi moke, oyebi mobali oyo sikoyo lelo ti mobali motema ekolemba ye, moto ofavorisaka mabe ya na famille. Bokende. Soki vi na nge ke mabe, kozali kosungaka bato baza bafutilité, olingi bainikili pembeni na nga, donc ngai libele kokende mosika, tomona mbanda mibale wo azoti problème. Tika boye. Bombaka bazo bakutana na bango, yo moko sa mobali ayeba. Place nde nabongamaka ya solo wana. Ezopesa conseil sérieux. Ok, obengi ata yano libanda, eh? Mama, bengaka ye pembeni. Yaka Soki nani. Mobali aza komisa mobali lokwa ministre, alingi makele na biro te. Te. Ah. Yaka na ye, pesa na koba ona, pesa bofe mbote te, yo kende kanga mona bino na koloba na ye. Présence ya ndeko na pa beau-frère déjà de na premier esi namonaki ndenge alobaki na yo, esepesaki ye te. Abombi. Aye na masolo ya feti, me kosenga mbongo na bato misusu. Or yo na mobali no bobetaka projet, bomata tanto komona beau-frère aza kutu leki ya na yo. Ebele. Komona koma na engagement kobomba ndeko no, bozosenga biso mbongo, molangwaka mingi na ba bakizengi balinga lokumu ti na place azokende kosenga. Eh, pasteur, osololi, mabala ebele ekufa, eh? Azobetelo basini. O sagesse mpenza ya Biloko bobebisela bino bino moko. Tobebisela biso biso moko. Okokende koyebisa mobali pasi nyonso na makambo nyonso. Oyo na aloba, soki oyoki ngai, yango nde base. Eh, pasteur, Ata osololi. mabokilo apesi yo confiance ntina 100 makambo, kobetelaka ete ti libala ekokende to kokufa to moko bokabwani. Tika boye. Mela bombi sola nene article 1, makambo alingi linga. Soki atuni famille na yo, oloba yango na modération. Bato nyonso ya mavwanga, bombaka bango, betelaki bato ya masolo, bato nyonso to bameka kozwa bafiti te. Loba kaka ye, tokomona kaka mokolo feti oyo okomona me mikolo mpe aza suti aseki avoi avoyageaki. Kolingaka to bimisaka bato mabe na famille, bamonaka bango mingi, bakozwa famille na bino pe pete. Osololi, pasteur. Ozo comprendre? Otimbisi nga ko. Yana bafeti mosusu, babongi babiyaka na famille na yo mpona bilongi. Soki esimbi te, so batalibanda babimisa famille kilo. Tika boye. Koya na bango ya yo te, zonga baswana ela bango misu na feti omemaki. Tika boye, pasteur. Ama. Osololi e, yango namona badoye mosusu, feti abenzi bato ya libanda. Ah, pourquoi? Ayebi ntina. Boke kosambwisa ngai. Yana bafeti mosusu alingaki na mwasi ya boyi, mwasi ya kosilika, olinga ngaka te na feti na bino. Ayebi le pourquoi azoboya okende. Soki oki komona bavérité famille, okomona mobali pe pete nayaka toswanaka comme si nana bamakangu bamakangu te. Famille na nga baleka pete. Ntango okende kofanda, komona bato na betela ko masolo comme so bangaka bango. Ntango bayaka kotala metala busomo bango na feti, babimaka ba bana. Osololi calcul elongonaka na micro, omonelaka bampaka nde bakomaka so bameli. Otimbe. Te, koya te. Te, koya te. Te. Ozalaka na mbanda, oui. Soki kandeleki naa na mbanda, soki omoni te, toyebi nde tokoarrange ke oya omona bandokamu. Eloko na bino. Oyo aza rescapé, oyo eza do elata bango famille, ezalaka ata moko 1 2 3 4. C'est Obunga bango te, bazalaka na reception na bakaboli masanga te. Ameli kaka moko, mibale, misato, désordre ebandi. Nanu bamare bakoti te, moto anniversaire akoti te, bango biloba lobe ba Ebandi. Bamona oncle aleka, ozoganga pene: "Eh, oncle Machakado, yo mpo olati lelo bien. Eh, oncle Kindinga." Oyo santi ke famille bassesse to mwasi azotalaka Azoobserve. bacritère ya mobali nini nga na poni, soki mpe mobali bacritère ya mwasi nini nga azwi. Naponi. Ah, osololi. Oyo eza Pasteur. famille ya ekenge. Natikaka bana bakende congé te na famille ya mwasi na nga. Nazobela makambo ya miki. Ti oyebi kofongo, opanzi nga nde sikoyo nde, donc oactualize nga. Mpona obetelo baschema ezangi na bato. Mama, Ata bamaster mosusu bamemaka bango na bafamille te. Nazolobela yo. Osololi. Kosalaka attention ya na makambo mosusu, kosalaka yango te. Bela bombi nango ti suka. Oyo amona John ndenge azalaka epa na bango. Comment comportement ba congolais biso moko to livrer Congo libanda. Ah, nga nabetaka masolo ya mpasi ya Congo mpo ba congolais mpo toluka yo na nga to changer. Soki yo na nga na ba congolais tokomi kofinga ba congolais babimisi mitu libanda. Ba musiciens, ba politiciens banani. Obandi kopwate mabe na bango na mindele na banani. C'est qu'il faut bimisi Congo pete. Soki babangi ete yo mpe bakobango nde ndenge nini. Yango moni valeur tozalaka nango na Congo biso moko ba congolais nde tokweyisa. Ba politiciens na biso babebisa babebisa te tolobela bango entre biso mpo makambo ezonga normal babongisa pays mboka ekende. Mais des fois bato ya libanda faut oyeba nini koloba. Tala ba politiciens bolekaka na TV oyo basalaka te nanu bazwi misala te tellement bayaka na TV bakritikaka bato baa na poste. Bokopesa idée te ke bosala pe bayiba ta baidée na bino babakisa kaka bango mabe bango mabe soki mpe batie bino miyibi mpe bino place Congo ezokweya. Yango omoni kotanga na Congo fo bakanga nyonso ata 10 totangaka te mpo kotanga eleki mingi solution eza te mayele ezotourne lokola embouteillage. Bakanga yango ya pasteur. Bakanga na kotanga. Batika bato maboko. Mayele ya Congo maboma. Ah! Totangi mingi désordre ekoti na mboka. C'est ça. Tout le monde a niveau na ye. Na place embouteillage, zonga baninga baleka français fait bien. Tu vois, tu vas pas ça et bandi. Ti ba rush bakoyepa lokola bakoka français bazokama makambo ebebi. Nazoloba no polele. Congo kotanga ebomi mboka. Bakanga. Kotanga ezalaka mpe peyeke na développement. Kotanga Congo ezongisa Congo nsima. Koloba ebele français ebele solution kopesa misala moke. Yango olingaka no misala ya euta lola. Mama nazo biso polele pays nyonso ta na Egypte. Bato basali pyramide tomonaki batangaki wapi? Kaliki okosaka bokende bomatisa ti pyramide etikala seko. Eloko mayele epesi elekako classe ebimisi. Ah! Pasteur koloba boye te. Nazo biso polele. Ah, oyo nyonso ya naturel eh? Nazoyebisa yo. Couleur nini okopesa na mai? Mai mosusu amonanaka vert soki otoki yango lokola mai nyonso. Nde tomona kuna. Ah, yana mai mosusu omona couleur bleu. Nde tomona soki otoki mai. Mai. So couleur bleu euti wapi? Na vert. Tala ba mai kuna vert. Moi te na kamwa kini mais soki otoki boye. Telema na frontière ya océan na omonaka ligne ya mai, couleur ya mai mosusu mosusu mosusu. Ozomona ke bakuli mais toka toka tu bamonaka nde ndenge moko océan nde mu mungwa. Po oyeba. Sololi. Iloko mosusu fo koyeba. Mama nazoloba no makambo oyo akolanda azonga giga. Toza na l'air moko bato bazo comprendre te. Biso tobimi ba victime ya bato bazo gérer biso po tana biso na bango eza moko mais bazo profiter koleka biso. Tokobimisa ba bololo na ba illettré comme si toyebi kobomba bana te. Toza na souci kobomba bana mais misala tozosala bakonzi bazolia mbongo mindele po bakitri biso tofuta mama mabe. Allez, soki tokende ba église wana baketaya bakonzi na bazonyokola mboka bakosi oyo toza na masumu na fa na famille. Tant tokozonga kala bato tu banuna babimi bato ma mabe. Mboka ebebi. Mboka ebebi. Yango nayebisaki bino soki ozokende na moto ya malade na hôpital longola tricot wana kala ebeba. Docteur akotaka na fenêtre akimi. Tika boye. Eyebaki opiakele kolia kisi ya pamba kofuta te. Moto ya maladi soki abeli bolongo ye lipapo alataki ya lagon bola te sapato ata ya moto mosusu. Bola te chemise na cravate bakanisa kwa directeur akwai na bureau bakoyambe no. Osololi. Soki moto ya maladi na lipapo epenge emonani ntango baotaka e oyo te. Docteur aza te banda abimaki ntongo akufaka na hôpital. Osololi papa. Epi soki akufi batunaka ye te. Basi bakenda nde na hôpital nzoka nde baketike na mesa hôpital. Ora aza ata na ndako bameka kotongola tongola akoka kolamuka. Mobola alingama te. Yango omoni pays oyo nanu bango bazwa baza na bitumba bongo babola bakotya bango wapi mboko. Bato babonga nde bazalaka na rivalité bango na bango. Yaka na Congo nazo bano clair. Biso babola tobima lokola neti ba spectateur. Kaka tokamwaka eleki boye ezongi boye ezongi boye eleki boye. Mobola moko te baconsidere na mboko lokola ya biso awa. Mabe. Tozalaka toujours banni, critiqué, tozanga tina. Tofingamaka na ngonga nyonso. Tozonga na losambo kote nzambe akotia biso kimia ba pasteur ba biso tozanga na masumu ebele yango tozaka piaka. Envoûtement elata biso. Babola ya Congo ata oke wapi okozwaka suivi ya kimia te tant que ezofutama mabe. Nzoka nde tozo livrer nzoto na misala ebele salaire mokie. Bato basali boye l'état. Soki bogangelaki ba Libanais na ba Chinois nde bamatia mbongo toza ata na ba terrain pamba nanu totongi te. Lelo soki omoni boya Angola boya uti poto azosala terrain azosomba na mikonga. Boya Kisasa ata asali 20 ans badelevaki na église ondire moto nano azwi vie te. Mais soki otali mikolo elembi likolo kobima ntongo. Mais mpona kozwa mbongo bima pasi omoni bato mingi ya Kisasa bamipesa na masanga koleka kobomba. Po soki yokanga mama na Kisasa, soki oza piaka, ozala na baide ya mbongo. Soki oluki, ozwi mbongo, omoni mbongo ekoyi moke, kambo eleki mbongo nebe ebele. Longola 10 dollar, osombela, osonda yango 10 dollar koto ekwei ekwei. Mpona se soulager, nakende ata na bar, nasomba si bouteille, nalango esila, nazala na kimia. Nde omoni babar elongo na bekale ekomi baterrasse. Motu nyonso omonaka so azwi mbongo, bière, mpo azomona nasomba pantalon, ekotikala rien, mpo me nalango nala na kwita, olamuka te, esili oyo ekoya yeya. Place Kongo etikala na bato kwiti. Siko tofingaka badringere, badringere bakenda na kwiti na esengo te, babatama na nsima so na makambo bapesaki vi raison, baluka ma ezosimba te, mpo batyolama na bato bayoka te, batikala na kwiti. Ah, ezaka bongo eh. Soki oyoki nga, atali baleki na charge, soni naforsaka mosala. Nzambe atikelanga yango oyo, nasala susu nini? Kota azokende, asantiri ke bafutamaka 200. C'est ça. Bafuti ye 30 $. Mais pa boye eza te, mpo soki aboya kozwela wapi? Ntango akende na 30 $, famille epai yaya yaya yaya. Soki olobi eza te, akabaka te. Mwasi mpe kuna azotala komokendaka ntongo, ozongaka poko, asalela na moke. Soki oza na bato basi ebele liba libanda, surtout biso. Désordre, maladi ya mwana, ntango ekobima oyo esengi 50 $, ntango akende boyo, famille badefa yo moto osalaka tina ozaka na ekonzo te. Capage TV. Capage TV.